ربنا يتنبه بالربي أمين تلت فانيتين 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 فاني لكم موكو سوى تزالي أوا تويكو كابولا ما كي تزالي بابايا دليلين لكم فاني كي للو تنلو بابا لبي تقول تزالي Dans tout ça, la présence de Nzambe, parce que ma gueule ne bâtit pas celui qui bâtit en vain. Dans mon abattu baya matanga, le bisou tout bandana Nzambe longo, on fait que Nzambe la bisou sur le poumon. Naïbi qui est tout ce qui n'a pas, bisoukou sali, na bolingo ya Nzambe, on zamba pisi pema, tiens, matanga banana Nzambe, matanga ou koutika la bisou ya mala. Keto isika wana izaki petri inalingi tufungo la maboko na bisiko sambela nasi kusali nzambe bivyolenga kalio alfa ya usaraka omega lokola mosali na yo na pamboli tongo alelo na pamboli mawako yo nzambe paske loko moko te sali makana sena monsa yo usara averti nango Na mwana na tate mwene sasa mwotu makumaka era botamaki shua botamaki. Me nzamba lola na mwana tenisika nzambe na surefesho omo cha kukufa. Tu mwanzamba lola kikira yoto mkabola mawa na alimota onzambe. Tu rekomande tango na saroboko na yo. Rese ya pukame na saroboko na yo. Pehetu na bisaroboko na yo. Tika nyosu toko sana awa nzambe za kwaza na nadresi ya tanabiso Totele mwini nyosu ya miangwa molili Kwa tijabla ya karango pona kwa mfute Kwa kreye ma desordre, kwa kreye son division na defami Topame na mweza na mosika Tika gloire na yu nzambe za partage na biso Pema kukende na cimetière seigneur Tika lombo kone kondou mbago dele de parchis ka arrive Au nom de Jésus, Zamba Lola Baoba Bungisi, Yosola Consolate de l'Équerre Brisé. Au nom de Jésus, Zamba Lola, bon Zambé de demeure la mission, n'a qu'on bon aïe son d'être Zambé. Amen. Amen.
métier. Amen. Bien-aimé, Zalane et Sengo. Parce que quelque part dans la Bible, David a dit que je suis un homme qui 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 a dit maintenant, dans les circonstances, nous sommes pour remercier les belles Zambie. Nous avons des Pesaka, nous avons des Zouaka. Tout ça, la papa a dit que nous sommes des chrétiens. Voilà. Dans ma première totale, ils ont un macabre mi-balé, oyo, batté, mis sur la carte. Tout ça, il y a un langage qui est en train de se faire. Il y a un langage qui est en train de se faire la réputation. Il y a un ébélé avant l'ensemble, mais il y a un saint ensemble, il y a un saint ensemble. Une bonne réputation. Et le guillemets est sur le qui est en train de se faire. Réputation, il y a une réputation qui est en train de se faire. Il y a une réputation qui est en train de se faire. Et ça la réputation, il y a ma bé. Réputation étant la banane des allées à moto, tant que ça peut vivre, dans quatre la moquille. Réputation, il y a malamo, et il y a la bizalerie, il y a malamo. Il y a un zande, à ça, il y a un mandat du sonna, mon canard est vrai. Alors bien, Lucas qui n'y a rien, moto, nous recherchez la paix avec tous et la sanctification, sans laquelle personne ne verra Dieu. Lucas qui n'y a réputation et y'a qu'à un comportement malade, n'a pas de kakina, n'a pas tout, n'a pas de moquille. Mais lorsque tu te fais réunir, ahwa, et tout le monde a battu, bâti qui est occupation, bâti qui est problème, bâti qui est occupation, bâti qui est occupation, pourquoi tu es le nom ahwa? Tu es le nom ahwa, tu es la partie à l'émotion, tu es la réputation. Et puis tu comportes la deuxième partie sur la mort. Tu te fais réunir ahwa et belé pour papa couffrir. Mais, quand un papa a donné la réputation malade, et à ça qui m'est ça malade, n'a qu'à te moquer. On peut remarquer, n'a qu'à te dire sur A. Et ça, la bateau va aller dans le Congo. Papa lui, et ça, la bateau va aller dans Zéla à Bana. Et ça, la bateau va aller dans Zéla à Bana. Et ça, la bateau va aller dans Zéla à Boko. Et ça, la bateau va aller dans Zéla à l'église. N'a qu'à te dire, la réputation malade. N'a rien. N'a si la mona matin, la mona qui s'en a. Et si la pola. On se voit que. Papa, on a un autre homme à Gambola parce que, à partir de matin, on a besoin de papa profiter. On a besoin de faire un épisode. Quand on a besoin de faire un épisode, on a besoin de faire un épisode. On a besoin de faire un épisode. Mais, papa, pour faire un cas, on a les cas, ils arrivent à 20 km. On a besoin de faire un épisode. Pour moi, le matin, on a papa, on a maman, on a besoin de faire un épisode. On a besoin de faire un épisode. Pourquoi on a besoin de faire et ça, il y a eu papa, il y a eu mon loco, il y a eu un peu de temps, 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 bonne réputation, il y a eu un peu de temps, tant que tu as vivre dans la micro, tu as eu un peu de temps, tu as évité mon colon-colo, à combien de temps, Lucas qui est là, Lucas qui est là, voisin, Lucas qui est là, voisine, Lucas qui est là, la pasteur, Lucas qui est là, abandonné, Lucas qui est là. Non, pas tout nous. Dans les amis, je recommande Lucas Kimia, n'a pas tout nous. On a millionnaire, on a millionnaire, on a millionnaire, on a millionnaire, c'est la belle vie. Il y a un peu pour toutes les choses. Mais il y a un peu de temps. Il y a un peu de temps. Il y a un peu de temps. Il y a un élément qui est allé. Il y a un peu de temps. Il y a un peu de temps. Il y a un peu de temps. Il y a un matin avec les amis. Il y a un peu de temps. Si quand je vous pose la question, est-ce que vous appelez? Ils ont la paix de temps à temps. Ils ont la deux choses. Ils ont la loi et la ka et la cacaté. Ils ont peine à retourner Jésus et la cacaté. Enlèvement et la cacaté. Évitez le rengé. Il y a un maillet sous comme le corps de lui qui s'y va. Vous allez le voir un passager à transit. Il y a un moment où nous sommes dans ce monde, mais nous ne sommes pas de ce monde. Mais nous sommes dans ce monde, mais nous ne sommes pas de ce monde. Au cours de l'aéroport, au moment de la bateau à Salamir dans l'aéroport, le bishop de Salamir dans l'aéroport, au moment de la salle de la Tricolo, il y a une salle de transit, salle de transiter. Alors, au bout de ma passager local, Bazali, ma passager parce qu'il a fait l'international Bazali, mais il y a ma passager à transit, maman, dans la salle, mon corps, c'est ça, ma mélange à Kabango, non, ma passager n'a sauté. Pourquoi? Ma passager à transit, ma tamo la katamo la katé, bate pakate pakate. Baba na la place moko, bazo na kamera no seba. Soki kaka hotel sa no se, le passager a transit. Embarquement, s'il vous plaît.
départ. Bon, ils sont dans un passager à transit, vous êtes dans un bateau moti. Il y a un autre, ton salive à l'équipe là, ton coléka. Nous sommes toujours dans le petit petit cas là, ton coléka. Mais un autre, il tombe à la vie, Zana Zambé. Il y a un autre, il y a un Apocalypse 14, 13 à 14, et rien dès à présent qui les morts qui meurent dans le Seigneur. Erré, Apocalypse chapitre 14, verset 13 à 14. Bible nous dit, erré dès à présent, erré dès à présent, les morts qui meurent dans le Seigneur, dit les esprits. Et c'est mort, n'a pas trop de koufa, n'a pas dit, n'a encore autre. Est-ce qu'ils ont la troisième mandat? Et c'est mort, et vous avez un Seigneur. Nous avons trouvé la tête dans le colo. A profiter de la paiement. A permis. A chose là. A chose la son de la trompette. Tant le son de la trompette pour mettre, Bible nous dit, les morts en Christ ressusciteront premièrement. Il y a un avantage. Il y a l'eau pour la Nazaré. Pour ceux qui la profite de Christ, Nazaré est Seigneur. Nazaré est Seigneur. Puisqu'il a profité de la permis. Bakokolo na ye 47
bano ba koko na ye ba boti ba koko 43 pe ba kokolo 47 papa lui asala kinzambe na bomoi na ye mobimba na eyamba katoliko azalaki moko ya lisanga ya lejo de marie na misio boyange bambula ebele na kitasa na suka ya bomoi na ye akomaki kosalela nzambe kaka na lejo de marie na paroise saint boniface oyo ezwami na mokali toyebi yango malamu na oyo etali likama ya liwa oyo ezwi papa lui tokoki koyeba ete na janvier 2013 azwaki likama abukanaki lokolo mpe akotaki na hôpital ya roi Baudouin ya Masina me lokolo yango ezongaki mpenza malamu te zambi ya botali agi azalaki na yango etongamaka malamu soki mwana azokola me na le 21 novembre 2016 papa lui asalaki crise ya tension pe na le 22 novembre 2016 nde asalaki nde asilisaki suka ya bomoi na ye awa na mokili to azwa bobele lokumu bongo tokosimba lisusu ete awumeli na mokili mbula tuku mwambe na motoba c'est-à-dire 86 ans de vie akokisi 86 ans nzambe azwa lokumu lisusu bomoi ya papa lui awa na se nde ye apesaka ye mpe azwaka lokumu nkembo ezonga na nzambe mokeli na biso tika ete molimo ya papa pepe de dieu amen ndimana mame okokokisa ezali etumba moko monene tobele bolingwa nzambe eza likolo na ntango mpona témoignage moto moko oyo akoki koyeba bomoi témoignage oyo ayebi papa lui mwa moke otangaka na ye bokola ozalaki na ye ezali tosengi témoignage ya ekole baninga ya mosala soki mpe bana na kati ya ndaki ndambo ya bomoi ya papa lui tobeti maboko parce que mama ayebi ndambo ya bomoi ya papa alleluya alleluya nga na telemi awa eza mpona bana me oyo nakopesa témoignage lelo eza mpona vie oyo na vivre na koko na nga bandake nakomi na mayela bomoto précisement na kati ya ville ya kinshasa koko na nga aza koko ke en tout cas azalaki mingi pembeni na biso mpona kokonseye biso surtout biso bakoko ntango amona mabe ya kati ya famille abenga biso abi abengi nga ayebisi ngai oyo eza yaya kotala mabe ya baleki na yo te kotala mabe ya libota te zwa responsabilité na yo etanke yaya pesa conseil mpona baleki na yo bozala na bomoko mpo na place ya bomoko nde place nzambe na biso asalaka yango ntina oyo naomona koko na biso na cercueil ezopesa mpasi mpo tozalaki na ye tomesanaki na ye nazalaki koko ke nazalaki nakokaki koyoka douleur na ye te ata naza na kati ya ndako na ngasonaki koko azobela fo nasala ntuna koma nayeba eloko nde ezokingisa ye yango nde eza mpasi na nga me nakotala boye vi age na ye kotala nga deja koko ne ya liboso naza na bana 4 elakisike nzambe nde moto azwi molimo na ye paster na nga auti koteya biso ake esengo ya kokufa eleki ya kobotama yango mpe eza esengo na nga komona koko na ngai
aboti papa na ngai aboti biso biso to boti en tout cas esali esengo ki akufi na ndenge ya kimia ti azo kata motema na misu na nga vraiment malgré douleur na motema mais azako komoko ataki malamu mpona biso pembeni na ezalaki kaka ba conseil pembeni na ezalaki kaka ko exhorter biso surtout ki ebosala na bamoko yango na kombo ya bakoko nyonso oyo ya tiki na kombo ya bana na kombo ya bakokololo na kombo ya fami mobimba nasali kaka eke motema oyo azalaki nango ya kosupporte bakaprisi na biso motema oyo azalaki nango ya kokonseye biso etikala kati na biso po eke biso mpe toleka kobika mikolo ebele ndenge yabiki na kati na mokili nzambe aleka na kozwa lokumu na premercie surtout nzambe asali eke koko na ngai asiste na mariage na ngai malgré infirmité nde azalaki nango mais aye abini ali asepeli quelque temps kaka nde lelo molimo ne eza susu te azongisi molimo epa nzambe oyo alukaki mpo na ngai en tout cas azwi yango na moke nazalaki nango ata mai ya pamba ya ngai ameli ata alipa pamba ya ngai alie yango nde esengo na ngai mpo azalaki motu oki alonaki makasi mpo na papa na ngai mpe aloni makasi mpo na libota na ngai azala abongaki ki amerite oyo asi kozwa kati na biso ata ezalaki ya mingi te me ya moke wana toyebeki nzambe na lola atikeli biso lipamboli mpo toasistaki ye surtout biso bakoko toza na kinshasa na ta ya maladi nde na wabodwe totikaki ye te koke kotikeli ata lipa aduka nzambe wana aleka kokoba molimo akoko na biso na yango nakoba bakoko nyonso na lipa panui kende malamu kende malamu biso bakoko botoleli yo malgre pasi na motema malgre omakia biso koko metikate molimo na yo epema na kimia na mboka nzambe nalobi merci seigneur Boniface oyo ezali na Pascal témoignage na ngai mpo na papa Louis azali mosungi na biso na ntango nyonso na kati ya bomoi na biso ngai nde moto nazalaki komemela ye nzoto na ye bato mingi bakotunaka ke mpo na nini bandeko ya katoliko bayaka nzoto ya mokonzi ezali lolenge biso tomonaka ke ndenge nini aliaki lipati na mesa na baapostolo yango wana biso mpe tomekaka komekola bongo ezali mabe te kasi ezali malamu mpo ya kokanisa ye oyo ngai nasimaki mingi mpo na ndenge nazalaki kopesa ekominio mabe mpenza ezalaki te kati na ye soki mwa pasi to mwa kanda ezalaki okomona asengi na ngai papa nalingi natubela tubela ezali kosenga bolimbisi epai ya mokonzi koluba mabe oyo osali okomona nayebisi papa moyangeli papa moyangeli akei na sango ya kile na biso okomona ye atubeli nsima asambeli mpo na ye nsima okomona ye azongeli na malamu kasi ezalaki mpenza mingi te tout au long ya ndenge nazalaki kokende pembeni na yo okomona vraiment changaki changement total ezalaki mpe boyoki ndenge bapesi bibliographie na ye asali 60 ans ya mariage mpo ya kolakisa te asalaki vraiment na yano ya biso ya katoliko azalaki mokristu ya solosolo kasi na mokolo ya suka ezalaki samedi mpo chaque samedi nde nazalaki kokende kopesa communion oyo navivaki oyo namonaki ke ti ndenge akei wana azali na lola azali na loboko ya mobali nzambe tata obokasi bonso mpo esengeli mpo soki balobake motu aza mosantu bie ndenge nini ezalaka na bilembo lolenge nga navivaki epai na ye nakei mpo tosalaki misa mobimba nabandi losango yango nabanda natuni ye papa boni azali kotombola elongi te mpo apesa ngai nasimbi ye na loboko nabusi ye natuni papa boni atombola elongi namoni elongi na ye espise ezongide ngai ke nete papa azali mpenza malamu te wana samedi mpo ye ayaki kokufa mardi ti nasilisi mpe mese e nasilisi mese ma espri ezotina ngai ke senga na mama maria mpo te ayeba kobenisa papa louis ti na kontinue losambo en tout cas ezwaki ngai mpe lisusu ngonga molai
na kanisi mengo 30 minutes mobima or to soit plus au moins 10 à 15 minutes na semble ki makasi pona ye na botale na yo na mani botale na makolo mais na somo la nete vraiment zo to papa ezali ko chande na continuer kaka lo sango ti na mani botale papa moni lenge le mala moye ba kokonisa bongo na yo pote lo dio kota na kokonisa lola Esengeli wale bakozala na motema malamu lolenge nino kofala na bakoko na yo lolenge nino kofala na bandeko na kati ya lopango na kati ya kartie na kati ya eglise do na teki ya malamu na teki ya mingi mpenza nsoka ne ezalaki moko ya suka ya biso naye vraiment eremakaki na mingi yango wana esengelaki tokoki kotika boye te topesa témoignage po ya biso baye totikali esengeli tokoba na esika na esika oyo ozali kokumamelaka mokoli mpe kosalelaka mokonzi na bosolo mbote bandeko atutanga ya seseye mingi mpo papa lui atikeli biso kozwi monene na se ya mokoko ya kishasa na bananga kata nyonso azolokosanga te Yes, master. Il y a un peu de temps. Oh, papa, lui, a dit qu'il se va porter malade. Papa, lui, a fait ce qu'il se va goûter. A dit qu'il se va goûter. Mais a dit qu'il se va goûter. Il va. Nobody.
Thank you.
Yesu akufaki na nzoto na moto azwaki esika na moto kwa yeba pe asilisa pote ya motema na moto asilisa pote ya motema na moto. Makolo makolo azwaki pasi bayaki kosunga ngai babondisaki motema kasi bazwaki esika na ngai te. Tokabolaki lipai elongo mpona kobosana pasi kasi pota ya motema tokokabola ndenge nino. Nzoka na ekulusu Yesu azwaki esika na ngai pasi esengelaki ngai namona ye namemaki bana ngai nayamba ye yokoma nzoto moko maboko na ngai ekoma maboko na ye bana ngai nandima ye tokoma eloko moko lokola vandi na motema nyonso pasi ya moni yango nayebi Yesu yozali ne nzambe yokokani solo na moto te o Yesu e ndoto na ngai oyeleki monene ete mokolo moko na mona elongi na yo. Nzambe akomaki moto mpo ete moto akoma nzambe yango moyembi atatolaki pourquoi voulez Dieu mourir-vous comme des hommes? Si je vis, ce n'est plus moi qui vis, c'est Christ qui vit en moi. Sokindoki ya lei moto, bakomatisa ye bapete. Soki ya meli makila ya moto, bakomatisa ye bagrade. Bongo biso toliaka na biso nzoto ya Yesu. Bongo biso tomelaka makila ana Yesu. Tokozala te mokila, tokozala kaka moto po makila na Yesu ekoganga koleka makila ya moto. Tokozala te mokila, tokozala kaka moto po makila na Yesu ekoganga koleka makila ya ambeleo. Nayebi Yesu yozali ne nzambe yokokani solo na moto te o Yesu Yesu ndoto na ngai oyeleki monene ete mokolo moko namona elongi na yo. L'espoir est un oiseau qui s'envole si facilement devant les obstacles. Mais avec la foi, on peut faire des miracles. Na kotili ke pa na moto pona ni. Pete moto lokola ngai akoleka. Pa satana pona ni. Pete satana pe ba pesa ki. Kozala kat na moki. Atabaya ya ba buina bango. Kofula ngai na mbongo. Nalingi kutu yo Yesu, yo moko fula ngai. Omo pepe oyebi miuta libumu na yawe. Tango tutaki nzoto ya damu ala damu kekoe. Epesi yango bomoyi, epesi yango pe bokonzi. Likolo ya biloko nyonso yo yawe ya kela kiliboso. Soki Yesu afuli misale, misala na yo ekofumana. Pe misala wana ekolongola bato mingi kati na chomaja. Nayebi Yesu yozali ne nzambe yokokani solo na moto te o Yesu e ndoto na ngai oyeleki monene ete mokolo moko namona elongi na yo. Nayebi papa yozali ne nzambe yokokani solo na moto te o Yesu na ngai ndoto na ngai oyeleki monene ete moko
moko na mona elongi na yo na yebi Yesu ozali nzambe yoko kani solo na moto te o Yesu we no to na ngai oyeleki monene ete mokolo moko na mona elongi na yo na yebi Shiloe Rosali nenambe yoko kani solo na moto te o Yesu na ndoto na ngai oyeleki monene ete mokolo moko na mona elongi na yo na nalolelo mbona yo tokoza na basanto nyonso okopangusa mayamiso tobimisa na mosala na yo na nalolelo mbona yo tokoza na basanto nyonso okopangusa mayamiso tobimisa na mosala na yo na nalolelo mbona yo tokoza na basanto nyonso okopangusa mayamiso tobimisa na mosala na yo. Monkey Lee, oh, you're burning the pussy.
moninga nga ha ye ngo nasuka yoko kotolola Zambe, to pèse yo merci. Parce que yo moto pèse rabiso papa. Kolinga nyonso bisoto kokaye kozana ngoli corona ye eleki ya Zambe. Bongo soki yo moni te lelo yaka bwana na biso yo moko yebile ku. Ndeto tiki kokabwa na oyo ezala kaka na nzoto basi na molimo sala ngolo yeke tokutana. Zambe tango biso tozo zonga. Oloto yebi ete miteme za ya kozoka. Kasi yo motozo kisi ozape na makoki ya kotonga lisusu. Okoka na maloba ya basali na yo tango nyonso tuba lelo mpona nzoto oyo. Efanda te pona kozela jugement, mais efanda nde pona kozela résurrection. Kende na ye, zala na ye na mboka ya bawalo kozala ki na Lazare na tolo ya Abraham. Zonga na biso, pesa nzoto makasi na liboto etikali, lendisa bana, siritu mwasi na ye, uyebi bolingo boni o bazala ki na kati ya libala. Kofanda mbula tuku motoba na libale ezali sekite pona biso bato. Yo moto sangisaka pe yo moto kaboli bango. Kimia na ezala kati na biso na kombo na Yesu Kristu tolobi boye. Amen. Amen. Thank you.
l'amour.